Obangisa ye nga dejà. Na ndenge nini? Na morphologie na ye namoni aza mutu moko aza trop mechante. Ok merci soki a accroche yo na nzela okosolola na ye oko accepte? Eh nayebi nde nanu te nayebi nanu te po. Ozoyeba te po ani? Aza ne pembe nga alinga mibali ya pembe mais pembe yango esepelisi nga te. Oh mebalani ebalani te eh mama oyo kisasa kobukana te kobukana te balia ngai ngai na soni te éclairage emona éclairage emona ti amatali yo tokutana nga na nga artiste te kasi obina pe moto ba vitesse ti kasi yango nalobi ba vitesse wana sikoyo nabangi yo mpe so obongisa ye liloba peut-être elinga osimba. Mais naza vraiment kaka moto ba vitesse ya solo. Merci en tout cas bonne chance kaka moto mosusu kaka nde nauti oloba couleur badiscuta yango te. Mboka oyo ezangi kopo eza mboka ya kokufa. Lokola oza na ta ya kopo baomelolo kaka masanga kitoko. Merci toya boye kombo na yo na age na yo? Enoch, j'ai 33, j'ai 30 ans d'âge. Ok, Enoch, ballon na yo opasoli yango mpo ya nini? Bon, premièrement, napasoli yango mpona badite na ye. Ntango déjà ayaki, abi déjà alingaka mibali ya clair. Nga naza clair te, c'est déjà automatiquement négatif. Deuxièmement, aza trop vitesse et puis clair. Biso toya mibali mona bapale tolobaka mingi te, donc amonelanga. Cela veut dire ça a pas match, ya pas match. Donc faut déjà kokata dès le départ. Ok, merci. Azali ba genre na yo olingaka? Bon, aza ne bien, aza ne bien mais Yabi ke bato lokola yo, basi lokola yo bakomonela mobali ndeti ye. Bon, nayebi te eh. Ye nde alobi, je ne sais pas so so ye moko nde andimi yango to ndeni. Bo mwa mobali nini bamonela ye. Ah. Oh, mais ezalaka ti. Ezala oza pale mpe ya ndako ya libala be mwasi amonelaka yo mpe. Omona belle famille ezo omonelaka mwasi mobali.